Bote na bandeko na biso nyonso, Nzambe apambola bino ekomi ngonga ya femme au féminin. C'est vrai, peut-être beaucoup comme moi, ndenge nini femme au féminin. Yango nde ezali lelo naza na invité na ngai awa mama Baruti aza absente mais naza na invité ezali mama Makilanda. Mbote mama Makilanda. Mbote mama Lo. Nzambe apambola yo mingi. C'est vrai que na ntango oyo akoka kozala kuna na ndako azosala misala mobali na ye mais andimi quand même aya asala na biso émission vraiment topesi ye merci mingi. Femme au féminin ya lelo tozosolola na sujet moko bomoni mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Ba mama mingi baza koya kokutana na biso mama Makilanda kolobete c'est vrai bozo pesa biso conseil bozo ba mingi kaka basi mais est-ce que babibali na biso ba comprendre ka biso te? Parfois akoki ko s'enflammer, parfois akoki ko condamner yo, parfois akoki koloba likambo mingi oyo ezali bongo te ezalaki na modèle wana te mais ye a comprendre yango mabe. Yango wana tomonaki ete lelo tozala na ngonga mobimba tokoka kolobela likambo oyo yango na ndengi mama Makilanda ye mpe aza mama ye mpe apesaka toli alors akoki koyebisa biso en bref moi baplainte oyo basi bayaka nango epa na ye ke mobali na ngai azocomprendre nga te na likambo boye après tokokota na détail ya moko na yango après tokofungola mpe telefone na biso po ete mpe bopose baquestion na bino. Mama Makima loboze mpa na yo. Mama Lovi na sepeli mingi tozozwa baplainte ebele epai ya bamama mpe na jeune marié. Omoni au début ya libala ezaka mwa kokoso aye pe na libala na makambo na ye. Donc au début ezaka moins temps mais avec le temps beaucoup se comprend. Mais les kambo ya incompréhension na libala eza vraiment capital. Parce que tant mosusu moto alobi mwasi alobi alingeli likambo yango na modelo mobali a comprendre yango mabe. Par exemple likambo ya papa pesi mbongo na ye. Voilà. Papa pesi mbongo na ye alobi na mama ngape lokola lekaka na télévision likambo ya bilubu nasi nazwa plainte. Papa pesi mbongo alobi mama lambela ngai kazaka bapapa donc 3 pièces makayabu mbisa kokauka na mbinzo. Mbongo papa atiki ezalaki asete mpona mama asomba biloko wana nyonso. Abi lokola mbongo eza moke nasomba eloko mosusu comme ça nako expliquer papa na poko tanga koya nabi te nalambi kazaka bapapa te mais nalambi eloko mosusu oyebi ke ebimisa problème. Ebimisi problème obala lobi nakolia te nazalaki déjà na programme na ngai nasi nasombi kwanga na ngai. Papa atikali kosomba kwanga ne otamsu kwanga kosomba ya bien te. Papa atikali kosomba kwanga ne akomi na ndako mbang asukoli nzoto mbang badresse mesa afongola boy balambele mbisa kwa papa. Atindikisa. Oh mais moi je t'avais dit 3 pièces abi papa yoka na ngai. Non, je ne veux plus manger. Nakolia te posa ngo na mona ki ngo na télévision monoko na ngai tondi soyi sikonga na pesi mbongo na nga. Mama lobi yoka papa alali na kanda leti. Lobi na tongo nde mama bali ko expliquer. Mbongo pesa ki ezalaki ya CT. Pona somba mbinzo na somba surtout makayabu ezaka mwa talo na mbisa ko. Mbinzo kutu sakomba mbinzo eza cher mingi kinate makayabu. Du nanga ko somba kolambelo 2 pièces. On a tia mbisa kokauka na mbinzo yango na bagi na lambe loko mususu. Tu vois? Donc eza ba voler belé mususu papa ta mususu mama alingaka papa lata amoni biso mibal biso basi tulingaka mbali na biso ta mususu ngomone chic
obi chéri lata eloko boye pantalon couleur boye osobongisele biloko notile na mbeti ya alati mosusu oh chéri nga na bongisele to nalinga kosoko olati bongo na sebela yo olati boye mpe ndenge olingi oloba te nga na yebolata te c'est toi qui vas m'apprendre comment m'habiller ozomona or ce n'est pas ça mwasi alobi nalingaka olata pantalon boye couleur boye o marie yango na chemise boye nabalati eloko mosusu eloko mosusu ezalaka mpe bacouple oyo akutaki to papa aza deja na bana na ye akuti ata na bana mibale to bana misato baza na ndako ye akuti bango abando bokola bango apesi éducation na ye na bana oyo akuti mokie ye mpe aboti ya ye ntango mwana wana ye akuti na libala mwana mobali na ye oyo aza mwana na ye te asali mabe akopiniri ye te ntango akopiniri ye papa lelo akoya akuti mwana ntango koya komona papa ayebisi oh papa on m'avait puni lelo oyo tala kutu maman j'étais à genoux pendant 1 heure papa olia akendaki na kotuna mama pourquoi opesaki mwana punition papa bandotonga olingaka bana na nga te vraiment bando okutaki bana na nga tu m'avais trouvé avec mes enfants okokabola bana na omoni sikoyo babiloko mosusu or bapapa en principe soki okuti mwana aza bapunir ye na mama donc ntango obali mwasi mosusu qui n'est pas la maman de ses enfants considérez mwasi wana lokola mama ya bana wana donc si c'est une bonne femme akosala makambo nyonso tu oyo akokosala na bana na ye na bana wana parce que baza ndenge moko baza bana mais bamama mingi bakoma ata mwana mbanda azosala mabe akopinir ye te akoreproche ye te mpona nini abi pardon soki nalobi awa naza motu mabe mobali nanga kocomprendre yango na ndenge ya mabe po baza bana na ngai alors na préféré natika bana wana so bazosala mabe tata na bango ntango akoya kuta bango na mabe wana or bana wana mingi bazala hypocrite ntango papa azali ntango papa akoya bakosala eloko te mais ntango papa aza te bakosala makambo moko impossible Maman Makilanda, vraiment, nakanisi ke na mitema eza surchauffé kuna na ndako parce que bazaka na posa babenga noki déjà téléphone ezolela kuna pona mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Mon mari ne me comprend pas aussi. Nakoki kobakisa mosusu basi mosusu alobi bayebaka peut-être azomona ke soki azolata bilamba mosusu par exemple aza mokristo alingi kolata bapantalon te alingi kolata bilamba kokanga banzoto te komonisa mabele te. Mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Mobali nanga lingi nalata bapantalon, mobali nanga lingi nasala bamaquillage, nalata babijou na nuni alors que ayebi ke ngai naza mwana nzambe, naza mokristo. Peut-être babalanaki bazaki nano bakristo te, mais au fur et à mesure baza koavancer na kati ya nzela mwasi andimi liloba nzambe. Mais mobali amoni mpe ke mwasi a changé, akomi na bizaleli malamu koleka liboso. Mais kaka likambo ya abima ya mwasi mobali azomona kaka aza obligé ye presque mwasi wana alata kaka pantalon. Abi boyede ngai da kosala ndenge nini parce que ngai pe matata wana na lembi yango. Mais liloba nzambe pe efona tosa liloba nzambe koleka mobali. Nasala ndenge nini na likambo modelo. Zapasi. C'est difficile. Zapasi. Dernièrement na bimaki moke nakutanaki na niesi na ngako aza na même problème aza mobali oyo andimeli nano liloba nzambe ye asa andimeli nzambe évidemment andimi nzambe après le mariage elle s'est donné corps et âme à Christ vraiment. Donc ezala bapantalon abwaki yango ezala bastring abwaki yango ezala biloko bakata maboko tolo loso zomona na alingi yango suku mais nazoloba noti lelo eza guerre na libala na ye mobali alobi akodivorce je ne veux plus parce que ngai nalingi namonaka mwasi na ngai alatelamba mokuse ndenge ozalaki kolata liboso nalingi namona komi pende nalingi namona kolati pantalon nazomona baforme na yo donc ati mwasi na problème moko mwasi azoloba mama leki nazoyeba ndenge nasala te abi siko nayebi te na perde libala na nga abi nayebi te
mais nalingi Yesu Christ nalingi pe libala tu vois et ça problème moko très délicat donc il faut que bonde la makasi eza etumba bana nga o boza na position wana na mabana na bino et c'est un combat le diable contre Jésus-Christ bobondela mpona mibali na bino ntango mpe mibali na bino bakondima Yesu nakanisi baproblème mingi kozala résolu parce que yo ntango omoni koza mwasi ya libala mama lovi okotika tolo polele te okobandolata bilamba moko transparent te okolata te mosusu vraiment komona onga na ningaka alati pantalon bapantalon etobuka omoni bapantalon batiakatiaka bapasola voilà mais l'homme est content ya komona mwasi na ye mais mwasi asandimeli nzambe akoki sukolata bongo te papa nzoto ya mwasi na yo eza ya yo c'est pas pour tout le monde moto nyonso tutaka yo koyeba komona yango ntango azomona yango bible ezoloba aza komema lisumu soki mobali mosusu amoni bongo bible elobi azosala ekobo na mwasi na tu vois eza problème makasi mama lobi surtout ntango oyo bato bana mingi bamipesi na nzambe eke mibali baza nanu na mokili eza tout un combat alors mwana mwasi wana akoki kosala ndenge nini abondelaka nzambe ndenge mama maki alobi abondeli nzambe s'il faut même que ogene po olobi nzambe nani naswa na mbai na nga nalingi okota na motema mbai na nga de façon ke ntango nakosolola na ye acomprendre position na nga ke oyo nazosala c'est pour lui c'est pour son bien nazobatela nde nzoto oyo ezala kaka mpo na ye moko liboso nazali kobatela yango te mais sikoyo nazwi éclairage nazwi lumière nayebi ke sikoyo ke nzoto nanga eza kaka ya ye yango nazobatela yango seigneur sunganga ata azaka matata ndenge nini nzambe sunganga nakanisi nzambe akosunga yo mpe nzambe akosalisa yo telefone na biso eza ouvert telefone na biso eza ouvert soki bolingi kobenga bokobenga biso na numéro ezali affiché na se ya écran bokobenga biso tokosolola problème mosusu mama maki ezali problème déjà il y a quelqu'un allô allô parce que nous n'avons pas de spécialistes en la matière. Allô Nous n'avons pas encore de statistiques allô sur le nombre de personnes par exemple qui choisissent la allô cet acte de compensation du allô je sais pas comment on en a tantôt allô Hélène oui allô bonjour bonjour allô bonjour allô oui bonjour papa bonjour bonjour papa bon ngai ezali docteur Aaron oui Église moko oui docteur Aaron ina aidé mpona bandeko na biso na likambo etali habillement wana oui omoni ye aye kobongola motema ya na kati deja mariage likambo na ngai nasenga epai na ye boye abatela Christ amen abatela mpe libala eloko akozosala eza ke ndenge mobali naza kosenga asalaka yango ntango ye aza soki aza te atikala ndenge Kristo aza kosenga nandimi te ke so azokende wenzi akolinga alata bilamba mikuse mobali mpe nandimi te ke apasaka journée moma na ndako mais ntango ye akoya asala ndenge alingi mais après le temps nzambe akosunga ye mobali wana kobongola motema kaka ye moko ntango yebi soki sika kosala makambo osa ntango mosuku akoloba ngo te mikoleka kaka malamu. Merci beaucoup, papa. Hein? Merci beaucoup. Émission Zoli en direct. Mon mari ne me comprend pas. Aidez-moi. Alors, problème, c'est que je qui à part habillement. Allô? Allô? Bonjour, papa. Bonjour, maman. Bonjour. Frère Ogi. Oui, frère Ogi. Nangana lobaboye pona ba incompréhension na nga naza fiancé. Oui. Naza fiancé na mwasi na nga Exil Bongo. Oui. Mais nakutaki mwasi na ngai na vie de prière. Ngai nazalaki nakuta na vie wana te mais ntango nakoti na vie ya prière nzambe aide biso toza tosangana nga na ye tosala foyer na biso. Oui. Mais ngai makambo oyo nazoboya oyo kaka neti mobali wana azotinda mwasi ne asalaka alataka banini batolo polele badoni
kopibafi ya boîte ya restaurant donc ezosalanga mpasi soki nayebisi fiance na nga ndenge wana omona fiance na nga asiliki azojuge o nga nazoconsidere ndumba tusa mais or que nga nalingi lokola ye anda vie de priere totambola lolenge ntambe oyo alingi yango nalingi vraiment bote ya biso ata na conseil na biso bakolanda ngo ayoka ata mwa te. Merci beaucoup Papa Ogi, merci beaucoup na intervention na yo, nzambe apambola yo. Émission la biso ezali en direct, mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Problème monsieur ezali que bana basi o bazobondela balobi mibali na bango bazocomprendre bango te mpona nini même bible elobi mahamaki que mpona kobondela esengeli boyokana mobali na yo so olingi osala jeune olingi osabstenir ya biloko na kolia olingi osabstenir na mbeto okita na se okoloba mobali na nga azocomprendre nga te alors que oyebisaki yango il faut koyebisa ye ke mobali na ngai nalingi nasala jeune ya 2 jours nakolala na mbeto te nakolala na se pour tel problème soki mobali na yo alobi d'accord okoki kosala nde osali alors koyaka mon mari ne me comprend pas mon mari te na sens wana oza na tort. Tout à fait. Il faut que tu kosenga permission. Oui. Parce qu'il y a un patron. C'est lui le chef. Donc tout ce que tu peux faire, il faut kosenga permission et pas il y a mobali na yo. Olobi évidemment après avoir prié le soir, hein, bien sûr. Olobi chéri, na moni 2 jours, 3 jours, naza na prière pour tel sujet. Kosengi permission. So rebi mobali na zaramatata, obondeli nano avant kosenga ye permission. Comme ça, nous allons retoucher mon thème. Tant qu'on sait pourquoi on faut s'abstenir, pourquoi on a accès, nous allons convaincre. Allô? Alors, bonjour. Bonjour, papa. Ok, là, il y a pasteur Robert. Oui, papa. La ligne a contribué à ma camoufle le bâtiment. Oui. Bon, problème, tout ça, nango, bon, insister qu'on peut t'accepter. Oui. Bana basi, bazo pe service sur la déception, surtout bon, bazo sandé. Okomona akutana mobali aza payen mais ye okoyoka ke no ngai tokobala na kosala tu kaka na kosala convertir ye ça ezali poto monene puisque mingi babala bazwa badéception makasi bon baoyo babalanaki baza bapayen ete sikoyo andimeli yesu tomoni ke bible elakisi ke soki zete ese komali soki okenda yango oredresa yango mbango ekobukana me na liloba na nzambe esengeli kaka kobondelaka mwasi oyo ayebi liloba na nzambe po te abala nzambe ayebi ke abali esengeli azalaka na priere na ntango papa aza te kotiaka ye na mabondeli kobondelaka epui kozala na patience votre exemple le makambo qui malene alors on va quoi faire changer mon mobile mais à débattre que non mobile a Satan et n'a pas complication non et le Seigneur que azona bitumba yenga yebi zambe mobile a yebi zambe le Seigneur que il faut Bible la sibiso na Romains 17 et te ba o biso ba za fort va supporter ma femme. Et le Nicolas yo mobile to mwasi. Oyebi nzambe, mwasi ayebi nzambe te. Ou soit mwasi ayebi nzambe, mobile ayebi nzambe te. Kenda kana mabondeli avec foi Zambe a changer nyonso. Nde oyo la lingaki contribuer Zambe pambola bingo mingi. Amen, pambola yo pasteur. Pambola yo mingi. La contribution na yo. Vraiment. L'émission de Bicho en direct, Bobenga Bicho, la numéro est affiché là-bas à l'écran. Allô? Allô? Bonjour papa. Ah bonjour maman. Bonjour. Il a bien dit ma partie malou. Il a intervenu pour la bataille dans la ville. En tout cas, ça va vraiment. Merci. Allô? Ah, Ndekona Bicho a déjà crédit, à Benga Bicho Moussou. Mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Le Kamoussou, c'est ça la cas. Ndenge maman lobaki. Pour le kolamba et ça la kamakambo ebele surtout ceux qui ont bikolo mibale babalani différent. Allô? Allô maman, oui papa.
aina na compléter les pasteurs à l'église. Oui, papa. En tout cas, moi musika ya télévision na yo kozala bien. Nasikenaka mingi basere na biso baza na kati ya église basalaka makasi babalaka bafrère église mpona incompréhension bien sûr ezalaka nango kaka okoki mpe kobuka ngo na mokolo moko te mais maleme mais basere église soki eza bongoli motema atikala na église abala israélite soki nde babalanaki bapaye bakoti na église awana nde makambo mosusu mpona incompréhension kati na libala ebongi te baboya nzambe mpo autilize moïse azwaki 40 ans mpona kolongola incompréhension c'est-à-dire moïse azwaki na 40 ans nzambe aye autilize mpona kolongola incompréhension 40 ans donc incompréhension dans le mariage selon ngai ezokolanda mpe ntango mosusu age donc bandeko na biso baza na incompréhension kati ya bilamba ya kolamba babanga te na ntango ezoya na bolingo na nzambe makambo oyo ekosila bakokota na kana mpe bakosepela. Merci beaucoup papa. Merci beaucoup docteur, que Dieu vous bénisse richement. Likambo kolamba ndenge nalobaki omwana mobali ya mukongo mwasi ya mukongo abali mobali oyo azali par exemple ya muluba baluba baliaka bapundu eza mwa maimai. Allô Mungwate, allô? Allô? Oui, bonjour. Bonjour maman. Bonjour. Apôtre Caleb. Oui, apôtre na bengi bino na monga fula na mama butu. Ok. Na sepeli mingi na émission na bino. Merci. Za pambola bino. Amen papa. Bon, moi je dirais ceci pour apporter ma petite pièce. Oui. C'est que ozomona bande kona biso lokola pasteur alobaki. Oui. Tozobala mopagano et puis tango bakoyebisa yo yo moko lobi na kobongola ye motema okomi Saint-Esprit. Bon, si telle année le cas, Paul a lobby et que azo souhaité que mo oya bali mopagano akabwana mopagano te tango mosusu ye akoko bongolisa ye na nzela na ye ndeko akoko bongola motema. Mais nalingi pe koloba lisusu na bandeko na biso ba chrétien que soki toza ba chrétien il faut toyeba pe ndenge nini ya kozala ba responsable en tant que mwasi na kati na foyer na yo. Okomona tango mosusu mama lamuki depuis tongo ti 18h asokoli ne maite. Aye papa tango akoya tango mosusu aye na baninga na ye suki kaka ndenge wana modele kaka ndenge wana ozomona ezotudisa bato mabaku. Yango na kosenga na bandeko na biso s'habiller décemment ne veut pas dire kozala malpropre. Elingi koloba osokoli nzoto ezali malamu ozali kongenga lokola bino boza kongenga na plateau ndenge wana ata mobali soki alobi eke lata pantalon soki amoni yo ndenge wana akokoloba lisusu te mpo amoni oza habillé décemment mais propre. Tika nzambe apambola yo makasi apôtre na biso nzambe apambola yo mingi. J'espère que bamama bazolanda vraiment émission na biso ezali en direct. Mon mari ne me comprend pas. Basi bazako ya kompena kangaite, akompena kangaite. Mais nakasi ba papa vende bazo benga mingi, bozo comprendre eloko nini salaka. Papa apôtre ngamba pambola yi. Oko bamba na ngali ngaka ngata kompena ngate, mais zo ando za mal propre. Allô? Allô? Bonjour papa. Bonjour maman. Oui papa, tolingi to. Nazobe na bino à partir à Livulu. À partir à Livulu. Mama na uti kolanda ba réaction ya ba frère ba uti koloba wa pona basi balobi ke no yango na to conseiller ka ba sœur batala ka ba frère ya église. Ezali kama malamu. Mais ngana lingi na loba boy. Oui papa. Likambo za wana ezali concerner vie sentimentale dans le couple. Na lingi na mettre na sala moi mise au point parce que bato mosusu bakokanisa ke soki frère azali kosambela soki babalani baza kosambela frère vie sentimentale akoki kozala nango te. C'est anormal. Si vous dites que frère oyo aza kosambela musika ya télé ou bien diminuer volume.
makambo na yo c'est important. Très important. Nani akoki koloba ke soki frère azosambela akozala na vie sentimentale na mwasi na ye na ndako te. Soki par exemple frère alobi na mwasi na ye ke à partir ya 21h ou bien 21h30 ou bien 22h, à ce moment-là bavisite eza ebele na ndako te. Alobi na mwasi na ye lataka par exemple pilote tofandaka tofandi biso mibale na ndako ou bien lata string tofanda na ndako. String wana akolatela yango bato ya nzela te, akolatela frère na ndako baporte eza kokanga batalaka télévision tolandaka émission ndenge tozolanda boye. Est-ce que ezali mabe? Est-ce que c'est un péché? Wana mobali moto alingi mobali alingi mwasi na ye alata ndenge wana parti par exemple ya 22h baza na ye na ndako. Où est le péché là-bas? Parce que c'est entre eux, c'est une vie sentimentale entre les mariés bazali wana à deux. Où est le mal? Le mal peut-être il y a que kolata kotinanzela, mais entre nous dans la maison, moi je ne trouve pas d'inconvénient que frère aloba na sœur lata pilote fana nango to fana kisomi balé to tala katola ndaka mama luvini wa sa l'émission. Est-ce que ça m'a dit? Parce qu'il y a des gens qui peuvent croire que la vie sentimentale ne peut pas être vécue là-bas, tout va se faire. Oh, pourquoi pas? Le Saint-Esprit ne peut pas étouffer la vie sentimentale des mariés. Oui. C'est ce que moi je vais faire comme une mise au point. Mais on les apprend des Nangaï. Parfois, on a aussi des problèmes avec mon épouse à la maison à cause de ça. Moi, je ne peux pas permettre à ma femme il y a qui a la pantalon à Dimanango, qui est le bande, ou bien la string à Dimanango. Mais dans la maison, moi, je permets tout moi-même. Donc, je pense que la chambre, papa. Et ça interdit que je peux. Maman, on a point de vue Nangaï, merci beaucoup à ma femme. Ah, pambola, yo mingi, papa. Abengi biso na livula lobi olata ponanga na chambre na mwa minute na mona yo boy po muso ko la pe na mona okaka neba bota. C'est normal, c'est sa femme. Oui. Mais papa na moni papa a précisé te tanga lobi ndako za général te alobi na ndako bakangi alingi bafandi na non mais c'est pas na bazali kasi alobi bana bazate bango mibale. Moi je préfère zala na chambre à coucher boche na télévision boche télévision na bino c'est tout à fait normal. Il faut y quand même litono ya moi si na zala ke sikoyo moi place on na lingaka bato ba mona kate menga na ngina mona ngo wala uza ko interdire ngo te eza lisumu te. Ça c'est l'intimité. Yo na moi si na yo na chambre à coucher s'il vous plaît frère. Na salon te. Allô? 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 Oui, bonjour. Bonjour. Bonjour, papa. Bon, on a besoin de Petro.